Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenyika. Kisole ya tena mani mumbandwe. Mukuluza kanda ya Kongo. Mukuluza kanda ya Kongo. Kongo ya mwenyika. Ya tela mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kongo ya mwenyika. Ya tela mane mumbandwe. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Ya mwenyika. Ya tela mane mumbandwe. Kanda kukongo. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo bama batata bandeko toye lisusu na deuxième partie na biso bama batata bandeko donc lelo ya solo penza ezali mokolo mwa mine ya poso mokolo mwa mitano ya sanza libwa mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi na ngonga ya zomi na mine na miniti tukumisato na libwa elingi koloba ngonga mibale na miniti tukumisato ya libwa na sima ya nzanga. Alors bama batata bandeko ezali wa bino buta bopere bobala elingi koloba malamu koloba na pesi bino lisusu bayenge bambote pe balosako na bino banso esengo lisusu ya kokutana lisusu na après-midi ya lelo pona ete to décortiquer encore une fois de plus actualité ya mboka na biso et plus particulièrement donc tout cela na likambo etali Congo Dieto 3581 et par rapport les grands maîtres fondements d'anciens continue toujours à nous informer et à nous enrichir. Alors, bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, tozali bongo en tout cas na Congo Dieto awa. Congo Dieto 3581. Kasi liboso keto kene na Congo Dieto 3581, toko banda nano na mai mazali koleka solo pena en tout cas na Afrique du Sud. N'Afrique du Sud, makamaza koleka kuna ebele. N'Afrique du Sud, ça brûle. L'Afrique du Sud, ça brûle. Moto mozali kopela ba mama tata bandeko. To moni ba réaction de gauche à droite. To moni na Nigeria, ba ke ba attaquer ambassadeur ya Sud-Afrique. Alors donc, ba réaction est commis donc terrible. Terrible. Ba mama tata bandeko bana lisanga timata. Kasi bandeko batuni ngai
babi me makambo maza koleka na kati na Afrique du Sud tomoni réaction ya Congo bololo te. Quelle est votre réaction na kati na Congo bololo? Alors bama batata bandeko bana lisanga timati, est-ce que vous condamnez ce qui se passe en Afrique du Sud? Pour en tout cas ba noir baza ko pourchasser baninga na bango ba noir. Alors bama batata bandeko bana lisanga timati, boyo kayano na ngai nalandaki tranquillement bandeko mosusu na ba édition na bango, nalandi bandeko mosusu na ba télévision na bango, na ba YouTube, ba vidéo na bango, nayoki kaka des condamnations bama batata bandeko. Kasi version ya Congo bololo ezalaka toujours différente na bandeko mosusu bama batata bandeko, parce que biso tomonaka makambo na musika, la vision n'est pas la même bama batata bandeko. Maye maza koleka na kati na Afrique du Sud pape moto mozali kopela chasse aux étrangers, donc ekoki kotika biso soro bena en tout cas inaperçu te, ekoki kotika biso te soro bena tosala déclaration bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Esengeli bokoka koyeba yango très bien te, tata nzambe apunctulendo apesa bato na bato eteni na bango ya mabele. Alors leteni ya mabele oyo tata nzambe apesi bino, bakoko na bino bayaki liboso pe batikeli bino yango, bozali obligé à protéger votre terre ancestrale. Alors bama batata bandeko bana lesanga timati, ce qui se passe en Afrique du Sud, bas Sud-Africains bas souffrir na occupation ya Bamindele. Ils ont été occupés par Mindele plusieurs siècles et qu'ils ont lutté pour protéger la terre de leurs ancêtres. Ils n'ont pas fui la terre de leurs ancêtres parce que Bamindele va naïko konjaba. Ils n'ont pas fui. Ils ont lutté jusqu'à ce que bazui gain de cause là-bas. Alors bama batata bandeko bana lisanga timati, tango bango bazako bunda, oui, il y a des déclarations de gauche à droite pour condamner l'occupation de la terre sud-africaine par les Européens, c'est-à-dire le système de ségrégation raciale d'apartheid. Mais ceux qui se battaient sur le terrain, ce sont les Sud-Africains noirs eux-mêmes pour protéger la terre de leurs ancêtres. Voilà. Et alors, bah se libérer na occupation wana, et les loyo baza komona des milliers de noirs africains, des africains baza kokende lisusu ko envoyer bango. Ils doivent protéger la terre. Et sengeli ba protéger terre na bango parce que baza kana mabire moko wana la terre de leurs ancêtres. Il faut protéger bango. Bango bakoyi kokima te na manse ya banoir oyo baza kokita kuna, bango bakima batikela bino ba étranger oyo bozokenda mabele ya bakoko na bango terrain po te lobi boya kookipe yango. Non, mes chers frères, moi je ne peux pas condamner. Que ce soit la violence qu'ils peuvent utiliser là-bas, moi je ne condamne pas. Parce que baza kosala self-défense contre l'invasion étrangère. Ya bandeko na bango ba noir o baza kokenda koluka kokenda ko envahir bango. C'est que ba protéger misa na bango, ba protéger mabeye na bango. Ils ont pleinement droit ba ma batata bandeko bana lisanga timati de protéger la terre de leurs ancêtres parce que kuna ndesika ba koko na bango batikaki bango. Alors ceux qui bino mo kanisa ke non bokima ke pa na bino po bokenda ke pa ya baninga. Que kuna n'est pas baninga ezali paradis, alors là, en tout cas, vous êtes en train de vous tromper, bama tata bana. Ce qui se passe en Afrique du Sud, lobby est kolekapé na mokili mamputu et kolekapé ailleurs. Au fur et à mesure que biso tozo kima territoire na biso, tozo tika vide et les étrangers viennent occuper nos terres ancestrales ou tiki vide.
tala makambo aza koleka na kati na nini Boyoma. Bambororo bauti na Tchad baza kookipe mabele ya bandeko na biso ya Boyoma. Bandeko na biso ya Boyoma bazosala nini? Bango baza kokima, bazotika terre vide, alors bamboro baza kookipe yango. Mais tango baza kookipe yango, bokoza lisusu na moyen ya kozonga kuna te parce que bakopikama ekoyi mabele na bango. Au lieu que bafanda ba se défendre, ba protéger la terre ancestrale, bango baza kokima. Tala na mboka ya Kivu, tala ndenge batuti Rwandais baza ko ya pona kokipe mabele ya babembe na mboka na bango. Ba créer territoire Minembwe par ruse, ba botoro babembe mabele na bango. Pona nini? Parce que babembe mususu bakimi. Heureusement que le groupe de résistance ya Mai Mai baza ko résister pona ete ba botoro bango mabele te. Regardez chez nous, comme ça vous condamnez les Sud-Africains. Un Roubaix c'est un tout Rwandais. Tout fait du sang de père et de mère. Il y a que tout n'a même pas. Mais tant la lobby à bomoni kuna, ba Congolais, bazoko kenda ko soutenir yé na poste ya ministre à décentralisation. Mais regardez vous-même. Comment on ne peut pas vous chasser dehors? Parce que vous êtes vraiment les anti-valeurs. Vous êtes vraiment des anti-valeurs. Vous ne méritez pas de vivre dans ce monde. Lorsque vous êtes incapable de protéger votre terre et de parler de ce qui se passe en Afrique du Sud, c'est la xénophobie. Vous êtes des paresseux. Les Sud-Africains ont le droit de défendre leur terre contre l'évasion yabande kuna bango baindo. Les Boyoma bana droit à défendre la terre de leurs ancêtres na Boyoma contre l'évasion yambororo. Les Bembe ont droit de défendre leur terre contre l'évasion n'est-ce pas yabatuti rwandais. Les Bakong ont le droit de défendre leur terre contre l'évasion, n'est-ce pas? Il y a Batuti, il y a coalition Touti. Les Bangala ont le droit de défendre leurs terres contre l'évasion, n'importe quelle évasion qu'il y a dans la pays. Et les Kasaïens ont le droit de défendre leurs terres. Talandenge kuna na Kasai. Ba bengani bande kuna bango balu baba keiti nangola. Ba botoli bango mabele par ruse. Na bapaya. Bapaya bazaka na pitié te. Soki ba yepa na bino. Bako botolo bino nyonso to eza na bino. Tala na kati ya mboka na biso Congo. Les Burundais, les Tutsi Burundais, les Tambwe Mwamba, les Kamere Bizengizengi, Banani Susu, Rubewa, Nyarugabo, tous ces mondes-là, Tondi, Vandi, la Moutou, Amboka, Hippolyte Kanambe, Bazenet Kanambe. Picle, Namabe Nabino. Mais vous ne faites pas un effort de les chasser, Yakobenga Nabamba Zonge Panabam. Et Boteremi, Nalandaki Moutou, na kombo ya bapa Christian ayoka pe ata soni te aza se présenter même na Christian. Ça c'est vraiment un esclave mombo. Aza condamner ce qui se passe en Afrique du Sud. Hein? Parce qu'il veut protéger les étrangers qui sont chez nous, qui nous dominent. Et ce bateau ande ngona bana tina ko bimaka pe na télévision. Moi je suis cet homme là réellement. Hein? Il me donne un dégoût. C'est vraiment qui a dit, c'est vraiment pitié. Quand les grands-mères de Fumana se miaza kolobaki, et sengeli bato na bato ba protéger mabele na bango. Aza kolobana ba kasa que non, bozo ki mabele na bino ba wewa. Bozo tika vie de kuna et que les Tutsi, la coalition Tutsi bazo ko occuper mabele na bino. Lobi bokozanga mabile bokosala boni. Parce que lobi aba Congo bakoko koma bakozo état na bango comme état indépendant. Bokozonga wapi kune pa na bino.
pendant que bokimi botiki mabe na bino bazopesa bino conseil bokobenga moto wana ono na baqualification erronée au tribaliste. C'est comme si tribalisme est eloko mabe. Tribalisme est tout simplement la connaissance de sa nation naturelle. Tribu qui dit tribu, c'est-à-dire la nation naturelle. Yoko boya nation naturelle na yo poli nga nation ya banani. Yango na bozo kende pa ya bapaya. Bapaya bakomi kobenga na bino na bambeli na banzete na mabanga. Eba mama tata bandeko. Tozo kokima epa na biso, tozo tika vide na mabe na biso ta bapaya bakomi kovanda na bakonzi. Bakomi bakonzi ba député na mboka oya biso. Mais esengeli ba sud-africain ba pesa biso leçon pour que to se radicaliser pour être to benga na bapaya oyo ba yeko dominer biso na kati ya mboka na biso. Les sud-africains ont raison et ils doivent défendre la terre de leurs ancêtres. Ceux qui sont contre, ce sont des paresseux, des feignants, des voleurs. Batona kanyaka. Bama tata bande ko bana esanga tumati. Ils ont raison de protéger la terre de leurs ancêtres. Toboite, kokende pa baninga. Mais kokende pa baninga poko oya ozwa nyonso ya bango, non. Ça n'existait pas. Ozwa misala na bango, non. Les Sud-Africains d'abord, ils doivent d'abord avoir les emplois. Ceux qui sont Sud-Africains, ils ont besoin d'emploi. Alors, paya wana bagoya, bazu emploi. Ezate bino ke no boto bango ba emploi na bango, bango watika ba chômeur na kati ya mabe na bango. Non. C'est pas comme ça. Donc bango bakozwa misala ya qualité, ba misala ya pambala ya salité pona bapaya. Mopaya mosala na ezali ko memela bakolo mboka mai, ko memela bakolo mboka ba kokatela bakolo mboka bakoni. Oza mopayo ke na mboka baninga, donc misalo ezali nécessaire te pona bakolo mboka lokola ko kombola balabala, sala mosala ko kombola balabala ko sukola ka ba toilette. Alors sikoyo, biso boko condamner ba Sud-Africains en fonction de quoi? Parce qu'ils ont utilisé la violence. Hein? Parce qu'ils doivent utiliser la violence pour se défendre. Voilà. Bama batata bandeko version à Congo Bolo. Olinga olinga te ezabongo. Toyi ko encourager ba feignante ba paressite. Voilà, bama batata bandeko donc tokei na Congo Dieto. Congo Dieto numéro 3581. Le Seigneur Kimbangu est notre indépendance spirituelle. Fumu Kimbangu, donc, Azali, Soropenda, indépendance, c'est-à-dire qu'au Kangolama, ya molimo na biso bama batata bandeko. La colonisation occidentale a plongé notre pays dans l'esclavage spirituel qui nous a conduit à adorer des bakulu, banzenza, des ancêtres des étrangers appelés des saints, surtout occidentaux. Donc, nous retrouvons notre indépendance spirituelle quand nous abandonnerons ces ancêtres étrangers et que nous revenons à nos ancêtres divinisés. Est-ce que ça l'okuta? Est-ce que Zali l'okuta makambo les grands maîtres fondamentaux malubi? Et ça l'okuta? Est-ce que Zali na bola mupona yona ngaite? Siko yoko ina moto alubi makambo ya boye azako défendre yo ndenge ni bolo banane. Moto oyo aleki meme tata na yo aboti yo no. Moto aleki meme maman na yo aboti yo no. Moto ya lolenge boye. C'est quelqu'un qu'il faut protéger. Eh ben, moi, les grands maîtres de fondation ont dit colonisation à Mindele. Yango de kotisi biso et kotisi mboka na biso na boumbo ya molimo. Oye memi biso po ete to koka solo pena en tout cas ko bondela ko adorer donc ba koko ya ba paya. Oyo ba bengi bango ba komisi bango ba saint na mboka na biso.
surtout bakoko ya mindele. Alors na yango esengeli penza biso tosala makasi mpona ete tokoka solo mpenza kokangolama na nzela ya molimo, totika solo mpenza kobondela bakoko ya bapaya oyo epai wapi bamama batata bandeko bapaya bamemelaki biso bango na kati ya mboka. Esengeli tozongela kobelela bakoko na biso oyo balunga oyo baza na mokili ya molimo. Yo komona Pasteur Archibishop Mobimba mosengo bambongo aza koyebisa oke no koko na Adamu na Eva bokumisa ye bobondela ye. Alors tofuta masumu ya Adamu na Eva. Ozomona teke niveau ya kizengi oyo bato wana tant tozala ba amiki ozo considérer bato wana lokola bato na mayele. Mais na niveau tokomi penda donc kotala mokili yango otali ti me tozalaki nde na bizengi na kati ya mboka bo bamwa tata bandeko. Mais aujourd'hui même lelo même bandeko na biso na kati ya mboka baza komona pe yango te, baza nanu kolala pongi ya babebe. Kenda na mboka na biso kokuta bamangomba batie kuna o le Saint Joseph, o le Saint Raphaël, o Saint André, o Saint kaka ya bapaya ya bango bato moindo bazaka na basente. Et moto lokola mbongo, moto lokola mosengo na archibishop na pasteur charlatan ba commerçant spirituel, donc baza kokumisa basen wana bapaya. Donc bakoko na bango nde basata. C'est grave. Bama tata bandeko bana esangati. Et vous voyez même ezala même bango basa ko mibenga ba combattant et que baza ko bundela mboka. Okuta bango baza ko belela kande bakoko ya bapaya wana. Abraham akomi koko na bango. Abraham. Okomona ke moto alobi aza na bato baza kolanda ye, aza père spirituel, mais aza kotelema mpona koyebisa bandeko na ye ke non Abraham aza koko na ye. Mais oyo ndenge nini bato ya ndenge nini oyo yango koloka oyo banoire ya Congo baloka bango eza makasi trop bango tata bandeko. Le grand maître Fomosemba Poussa na lobi pour revenir à notre indépendance, un jésuite Mokongo a dit Samba kulu aku kosambi nkulu ngani ko. Adore ton ancêtre, n'adore jamais l'ancêtre d'autrui. Les ancêtres divinisés sont des saints. Les grands maîtres alobi omoni pona kozonga na indépendance na biso na lipanda na biso, jésuite moko ya mokongo alobaka boye alobi kumisa bondela koko na yo kasi kokumisa kobondela jamais koko ya moninga pamba te bakoko na yo oyo balonga bazali basantu. Yango noire yakanisaka ke ye bakoko na ye bazaka basantu te. Soko lobi ke ngombo ezali ngomba bakoko po na ye na mutu na yo epola o babebisa ye na bapaya bakoko na ye baza bandoki. Mais oyo bato ya ndenge nini bama tata bandeko. Au 21e siècle, les gens continuent à raisonner comme ça. Bama tata bandeko. To la mukako. La colonisation occidentale nous a plongé dans l'esclavagisme spirituel, dans l'esclavage spirituel, qui nous a conduit d'abandonner la langue que Tata Nzambe Apongo a donnée à notre tribu, à notre peuple Congo, et nous a amené à ne parler que le portugais, le français et l'anglais. C'est l'esclavage de l'Occident. De l'occidentophonie, nous revenons à notre indépendance spirituelle. En revenant à la langue Kikongo pure que Tata Nzambe Apongo Tulendo a donnée à la nation de Congo de Antotila. Nous revenons à la langue
donc Kingombe que Tata Nzambe a donné à la nation Ngala. Nous revenons à la langue, donc, donc à Chiluba, qui est une langue que Tata Nzambe a donnée au Kasaï. Et bon, bon. Donc, les grands métalobi, colonisation occidentale, ko konjama oyo ba mindele ba ko konja biso, ba kotisa biso na boumbo ya molimo. Oye memi biso na esika wapi totika balokota na biso Tata Nzambe Pongtolendo apesa na mabota mabiso. Et peuple Congo baimboka, en tout cas mama tata bande ko bana esangati mati bakota na bobungi oyo. Alors mama tata bande les grands maîtres de formation malobi pour na peuple Congo bayebisi bango te balobaka kaka lokota ya bapaya ki portugais, français ou bien anglais. Ezali solo pena boumbu ya balokota. Esengeli tozonga solo pena na lipanda ya molimo. Na kozonga ka solo pena na balokota na biso lokola lokota ya Kikongo. Oyo ezali lokota ya solo o Tata Nzambe Pongtolendo apesa na libota ya Congo dia Totila. Esengeli baluba bozonga na lokota na bino oyo Tata Nzambe Pongtolendo apesa na bino o ezali lokota ya mboka na bino baluba. Esengeli bangombe bamongo bozonga na balokota na bino Tata Nzambe Pongtolendo apesa bino. Bokomona bango na baparlema na bango baza ko s'inventer na balokota ya bapaya. Soni te. Oyo ba nègre ya ndenge nini. Les nègres qui sont en République démocratique du Congo sont les véritables imbéciles qu'on n'a jamais vus dans ce monde. Nous ne sommes pas les premiers qui ont été colonisés par l'Occident. Batebele ba colonisa bango na Occident. Zoa par exemple Pakistan. Pakistan ezaki colonisé na banglais. Mais kende lelo est-ce que ba Pakistan ba lo anglais? Bazo ba lokota na bango na ba biro. Kenda na Afghanistan mwa mboka muke pauvre. Ba colonisa bango na banglais, be susu baleki ba russe baleki. Lelo yo kenda na Afghanistan soki ba lobaka anglais. Ba lobaka lokota na bango. Kenda na mwa mboka muke lokola Bangladesh. Je vous donne les exemples. Ba Congolais oyo bokoma ba futa. Et tant les grands maîtres de formation maza ko lakisa bino makambo oyo ezo sala bino nde kele, ezo sala bino nde mabe. Est-ce que vous allez normaux? Vous êtes normaux? Et vous avez se prétendre même que vous allez ba intellectuel. Oh qui a dit intellectuel. Auto sala ba université. Tout ça ba université. Ba diplôme ya kosomba. Ya kosomba. Na lobi ba diplôme na bino ya kosomba. Français yango pe bolobaka français brut. Ezanga accent. Mawa. Qui a dit? Bama watata bandeko. On ne va promouvoir ba lokota na bango. O ezali ba lokota ba koko na bango ba tike na bango. O Tata Nzambe Pongtolendo apesa moko na biso na chacune des nations naturelles te. Bango baza ko préférer ba lokota ba paya. Mawa. Okomona tango toza kolobawa, zwa vidéo partager, ezo sala epasi a partager te pour noki bato bakozwa boyebi oyo. Mawa. Mawa mingi ba mawa tata bandeko bana lisanga timati. Mawa. La colonisation occidentale nous a plongé dans l'esclave spirituel qui nous a conduit à commencer à porter donc, apporter que des noms étrangers. Albert, Félix, Antoine, Faustin, Denis, Joseph.
José Eduardo Santos, João Lorenzo, Lucia Lara, Augustino Neto, Roberto, Foribert, Etienne, Pascal, Marie-Thérèse, Rose, quoi encore? Jean-Paul, quoi encore? Bamusu ba kota meme. Marie-France, bamusu ba kota meme kozwa mibale mibale. Hein? Jean-Marie, bamusu ba kwa meme kozwa misato. Lelo ba kwa meme kozwa nde ba John, ba Carlos. Mais de quel peuple bama ba tata bande? Nous revenons à nos indépendances spirituelles en revenant au nom provenant de la langue que Tata Nzamba Tolendo a donné à notre nation du Congo d'Antotela. Ah, vraiment patient. Est-ce que vraiment maman tata bande ko bozo la nangai? Bozo kabola pena nangai passe oyo penza? Te na tuni nano bino bat bozo la nangai na ngonga oyo. Est-ce que bozo partager vraiment passe oyo vraiment? Le grand maître Fomanse Malobi, kokonzama o mindele baya kokonza biso ekotisa biso na boumbo ya molimo. O epa wapi emema biso pona ete donc to bandaka kolata kaka bakombo ya bapaya. Bakombo lokola Albert, bakombo lokola ba Christian, bakombo lokola ba Fabien, bakombo lokola ba Félix, bakombo lokola ba Antoine, ba Faustin, ba Denis, ba Joseph, ba José Eduardo Santos, ba João Lorenzo, ba Lula Lara, ba Augustino Neto, ba Roberto, ba Fouribert, ba Etienne Pascal, ba Marie-France, ba Marie-Thérèse, ba Rose, e bongo na bongo ba mama batata bandeko. Ah. Mais okomona bato wana ba mama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Et puis tango aza ko se présenter, omoni lokola ngai tango moto aza ko se présenter na bakombo wana na okaka chair de poule. Moi pena na ningani ko. Na ningani na okisoma ngabi me tape moto yango. Surtout na ba télévision. Landa nende mbato ko ba koshanika. Tango aza ko se présenter abandi na kombo yango ya bapaya. Kombo yango ya bapaya eye nyati ba kombo na ya aitizaka kombo na na sima. Donc l'axi vraiment que talanga na zali esclave. Na bato balandaka na télévision na ye baza ba umbu ba esclave. Tana motorokola Bosembe. Olia se présenter même que Bosembe aza ko se présenter na Christian. C'est-à-dire que mais comment un esclave est comme ça? Un esclave, ba Eliezer, ba esclave comme ça. Est-ce qu'il faut défendre yo na lobby e ba umbulu lenge wana ko banana ka ba kombo. Il y a ko défendre yo ndenge nini. Mais soyons quand même sérieux ba mama tata bandeko. Réveillons-nous. Mo umbu ndenge wana. Mo senji ndenge wana. Il y a ko défendre yo ndenge nini. D'abord as esclave. Si ko lokola as esclave, il y a ko défendre yo comment pour biman esclavagisme parce que balobi ke moumbu oya kangolami nde oyo nde ako défendre yo po yo po koka kokangola. Ah, qui a dit mama tata bande. Alors esengeli tozonga solo pena en tout cas na lipanda na biso ya molimo na kozonga ka solo pena en tout cas na balokota na biso o tata nzamba Tolendo apesa na mabota mabiso apesa na Congo de Atotila, apesa na bana ya baluba, bana ya bangombe, bana ya bamongo, bana ya batetela, bana ya boyoma, bongo na bongo na tata bando. Esengeli to zonga solo pena tuka na balokota na biso bama tata bando. Et to pesa kabana na biso ba kombo o ezali usi na balokota na biso. Yuko pesa mwana Marie-France. Pesa nango eza na kombo nini? Ba mosusu komona pesi mwana Pierre. Pona ye Pierre nde zo sonné. Kasi po apesa ntadi ya komona ndire ke zo sonné te. A komona ko zo sonné te. Hein? Vraiment. Eza pasi. Mawa mingi mama tata bande ko limisi penda.
ça fait pitié. Et puis, comment on a un nègre yango, hein? Tant que se présenter, aza fier. Ah, ah, engaye. Aza fier. Ata sonité. Hein? Son des arrêtés. Comment est-ce la moi si tout mobile? Ndenge moko ba ma batata bande ko na isanga timande. Et pourtant, ba simbi pe ba responsabilité. Hein? Et ce qu'on parvenir même à raisonner te ba ma batata bande. Marie-Thérèse Land. Ça c'est quoi ça? Justine. Mais c'est quoi? Vous ne pouvez pas renoncer à tous ces noms étrangers? Mais comment quelqu'un peut vous suivre? Même pas ton lanabi non dengeni. Justine Kassavo. C'est quoi ça, Justine? Enlève ça pour devenir une véritable combattante. Ah, qui a dit? Quand Mobutu et Sassou Nguesso ont plongé les Bakongos sous la domination ngalophone, les Bakongos ont abandonné leur langue Kikongo que Tata Nzamba Pongo a donné aux grandes nations du Congo de Antotela pour ne commencer à parler que les Lingala, la langue des Bangala venue de l'Équateur. Ça aussi, il faut condamner. Tango Mobutu na Sassou Nguesso bakotisi solo penda Bakongo na kokonzama ya Lingala, Bakongo baboyi lokota na bango ya Kikongo oyo Tata Nzamba Puntulendo apesa na bango oyo apesa solo penda na libota na bango ya Congo de Antotela mpona ete bakoka kaka kolobaka Lingala oyo ezali lokota ya Bangala euti solo penda atuka na État autonome ya Mongala. C'est pas normal. Yo longwe na Lingala na yo, na espace culturel na yo, ok na ngoti na mboka baninga, c'est pas normal, c'est il faut condamner. Il faut condamner yango. Il faut condamner. Et que bino na kati na espace culturel na bino, bondimi bo konzama na lokota ya baninga, c'est pas normal. Toboyi koloba lokota ya bato mususu te. Mais quoi abandonner le quota na yo ten espace culturel na yo s'il vous plaît. Loba na moto le quota wana bapaya, tango ya binano Kikongo te. Bon, okoswana ye. En attendant qu'il apprendre Kikongo le quota na yo. Okoloba na moto le quota ya Lingala na espace culturel na yo na Kasai, tango moto wana ye mopaye pa na yo apprendre nano le quota ya yo tiluba te. Tango à 3 mois il est à apprendre et senga loba le quota ya tiluba na espace culturel na yo baluba. N'allez pas imposer les gens votre langue. Parce que ba génie de l'espace ya esika wana ba yo kaka le quota wana te. Donc son o ezali ko bima na le quota. Eza na espace culturel wana te yo kei. Yango mona ba koko na biso tango baza ko voyager bazo kena bisika mosusu tanga komi na sika mosusu oyo ezali ya yete basalaka nini azwi mai na mabele oyo esika ya komi asangisi ameli yango po akota en communion avec place oyo ya akota en communion na bisimbi ya esika wana ya komi. Voilà bama batata bandeko bana isanga timati. Et à cause de l'effort, aloba le quota ya esika oyo ya komi. Alors les gens aujourd'hui trouvent ça normal que non, Lingala quota partout na mboka nyonso tout, alors bande ko mosusu ba bossa na ba lokota na bango, lero Swahili quota partout, bande ko mosusu ba bossa na lokota na bango. Waya. Lokuta. Bama watata bande. Lelo to ko utiliser le quota oyo to bengi Lingala lelo pour toi apprendre makambo oyo. Tango tu apprendre yango, alors c'est fini. Chacun doit garder sa langue dans l'espace culturel.
Revenir à notre indépendance spirituelle exige de notre part de ne plus adorer donc des saints étrangers. Luambo makiadi, ce que j'ai sauté. Luambo makiadi lutumba simaro, kiamangwana mateta, yulu mobiala, taboulé, bref, les musiciens Bakongo manipulés par les agents de Mobutu Sese Seko et Nguesso et Sassou Nguesso ont joué un rôle prépondérant dans la promotion du Lingala au détriment de la langue Kikongo. Luambo makiadi ba musicien wana, ba luambo makiadi, ba kiamangana mateta, ba simaro, ba yulu mobiala, taboulé, bongo na bongo, bangonde en tout cas, bazalaki ba musicien Bakongo, o ba manipula bango solo pena en tout cas, na ba agent ya Mobutu Sese Seko na Kukumbweno plutôt, na Sassou Nguesso, et pa wapi bango ba jouaki rôle moko monene pona ko promouvoir Lingala au détriment ya lokota ya Kikongo. Et pourtant, soki bayembeli bino banzembo na Kikongo, boko yango elengi na matoi. Bola nano banzembo ya Bundu dia Congo, bandeko na biso ba ya BDK bayembaka. Ça sonne bien. Hein? Vous avez vraiment un sentiment ya koyoka. Mais pourquoi boko abandonner le kota na bino? Po bozwa le kota ya bato mususu. Donc, la compréhension à la langue doit être réciproque. Et c'est ngolo yo ko l'appelle le kota baninga. Les élites ont abandonné totalement le quota nayo, l'espace culturel nayo, pour opter dans le quota abaninga. Ce n'est pas normal, c'est un péché. Alors donc, revenir à notre indépendance spirituelle exige de notre part de ne plus adorer des saints étrangers, de revenir à notre langue Kikongo de Bundu dia Congo, de ne plus porter des noms étrangers et de ne porter que les noms issus de notre langue Kikongo. Mwandansemi, Kimbangu, Nsengelembele, Tuti Diantia, Bweta Mbongo, Bwela Mwanda, Vitakipa, Mafuta, Ngongo, Luezi Mpolo Ngimbi. Voilà. Le grammaire d'information à l'obi, Kozonga na li panda na biso ya molimo, ezali ko senga ete. Donc, na part na biso, yako adore lisusu te, yako kumisa lisusu te, yako sambela lisusu te, ba saint ya bapaya, ba santo ya bapaya. Et sengeli to zonga solo pena en tout cas, na balokota na biso ya Kikongo, ya Bundu dia Congo, oyo po wapi en tout cas, et sengeli solo pena ba kombo, ya biso, ekoka kolata, balokota ya Kikongo, oyo ya Bundu dia Congo. Alors donc, il ne faut plus donc ya kolata ka ba kombo ya ba paya na kati ya mboka na biso ba tata bandeko bana lisanga atimati. Esenge kolata ba lokota ya Kikongo na kati na espace culturel na yo. Bana na pesa bango ba kombo na lokota ya Kikongo. Lokola ba Mwanda Semi, ba Kimbango, ba Sengelembele, ba Tuti Diantia, ba Buta Bongo, Bwera Mwanda, Vitakipa, donc Mafuta, Ngongo, Lueti et Ngimbi. Et ainsi que le grand maître Fumase Maloubi, un autre leader y a espace culturel Songolo, Yabangala, Akozwango a transformé à l'ambi à Rokak. Alors donc, et sengeli tozongo la indépendance spirituelle na biso, ou ezako exige biso na part na biso, yako kumisa lisusu ba payate, ba santo ya ba payate. Tozonga solo pena na lokota na biso ya Kingombe, soit ya Lingala, oyo ya Lingala o ya solo solo, Kingombe o ya solo solo. E sengeli to lata lisusu ba kombo ya ba payate. E sengeli to lata ba kombo oyo ezali solo pena en tout cas na ba lokota na biso ya Kingombe, na lokota na biso ya Lingala,
et pas wapi en tout cas bama batata bandeko tokoka lisusu solo mpena en tout cas kolata bakombo oyo ezali na lokota ya kingombe ya lingala lokola babopele bobala lokola bambuta bata pala lokola bata pala lokola ba engwangulu lokola ba otiabini lokola banani lisusu baza ebele bama batata bandeko bana lisanga ntimati. Il y a 4 périmètres culturels au Congo belge. À chaque périmètre culturel est associée une langue nationale. Le Kikongo de Bundu-Dia Congo, de l'espace culturel Congo, le Tuluba dans l'espace culturel du Kasaï, le Lingala dans l'espace culturel de l'Équateur et le Swahili dans l'espace culturel des Swahilophones au Katanga, au Kivu et au Boyoma. Le vrai nationaliste congolais est celui qui parle la langue Kikongo dans l'espace culturel Congo. Le Tuluba dans l'espace culturel donc Luba. Donc dans l'espace culturel Kasaï. Et le Lingala dans l'espace culturel de l'Équateur et de Swahili au Katanga, au Kivu et au Boyoma. Là, c'est-à-dire les vrais nationalistes. Vous comprenez? Aux hommes. Mais ceux qui ont moni, Motoroko la Bemba. Awo matana nini na podium, poisson na bande gonaye, lokota abapaya. Aza à l'aise, pour na kosoa na bande gonaye na lokota abapaya. Est-ce que aza nationaliste? Zéro. Au moins na Motoroko la faïlo avandi na podium, poisson na bande gonaye, akena bande aso bande gonaye, aso na français. Ou bien kosoa na lingala. Est-ce que aza nationaliste? Zéro. Deux. Pamba. Ce sont les escrocs. Parce que baza na kati na bangote. Motoroko la ngai mbuta bopere bobala. Na kiti na kati na ekanga. Mais na kokena koloba français na espace culturel na ngai na lulenge ni. Pona ni. Baloki o bien bon. Pona sa la président na yo ki sa elengi na nani. Donc, elingi koloba ete bato nyonso tu bozo mona wana baza ba coquille vide. Ba coquille vide. Bama tata bande ko bana lisanga timati. Donc voilà les grands maîtres Fumanse Malobi. Tozali na 4 balokota na kati na mboka ya oyo babeza bakela. Oto bengi yango République démocratique du Congo. Na chaque périmètre culturel na yango, na chaque na eteni ya mabele wana, tozali na balokota oyo elobamaka. Toza na Kikongo, na ya Bundu-Dia Congo, na kati ya espace culturel Congo. Tozali na Tuluba, na kati ya espace culturel ya Kasai. Toza na Lingala, na kati ya eteni ya mabele ya Équateur. Tozali na Swahili na kati na eteni ya mabele ya Katanga, ya Kivu, ya Boyoma. Alobi nationaliste ya solo parce que bolobaka o naza nationaliste ya mbebo. Nationaliste ya solo, un vrai nationaliste congolais, azali moto oyo azali koloba lokota ya Kikongo na kati na eteni na ye ya mabele ya Congo. Tuluba na kati na eteni na ye ya mabele ya Kasai, bama batata bandeko, o wana nde vrai nationaliste. Lingala na kati espace culturel na ye ya Équateur, ya Ekanga, pe Swahili na Katanga, na Kivu na Boyoma. Les grands ancêtres bantous ont promis Nemandasemi au rang des sauveurs de l'Afrique de l'ère diverso. Ils parlent le Kikongo de Bundu-Dia Congo. Il est intéressant de parler cette langue Kikongo, Ingeta, Ibobo. Donc, le grand maître Fumanse Malobi,
alobi bakoko na biso ya race bantu donc batie le grand maître Fumana Semi na molongo ya bamobikisi ya babikisi ya kachopa ya Afrique bobengaka Afrique na ekeko ya Kinati Masa aza koloba Kikongo ya bundu dia Congo et donc ezali vraiment intéressant ya koloba lokota wana ya Kikongo. Voilà bama batata bandeko banalisanga atimati balokota na biso esengeli to promouvoir yango to tombola yango yango boni okomona bapolitikaire na biso oyo poke amonaka aza moto ya mayele ifa aloba nde na lokota apa e bandeko na biso bazali telema aliene bamwa batata bandeko bana esanga atimati okomona soki moto aye na télévision aza koloba français bango bamoni nde eye aza moto ya mayele bafanda bayoka ye mais soki moto aye aloba na lokota na ye Kikongo aloba soki lingala soki chiluba soki nini bango azomonaka wana aza moto ya mayele te. Est-ce que tozali peuple ya lolenge kani? Peuple ya lolenge kani? Okomona moto akoya na ba pasteur charlatan oyo ba escroc spirituel oyo po apesa bato mate wana bapaya lokuta il faut aloba na angele il faut aloba na français bongo ba traduire soit na lingala soit na Kikongo bongo na bongo. Est-ce que toza peuple ya lolenge kani? Toza koloba on dirait que tozoloba te. Toza koloba on dirait que ezokomela bango te. Bama tata bandeko bana esanga atumati bongo sikoyo tokozwa elonga ndenge nini na océan ya baignorant ndenge oyo yango namoni toza domine na mwa petit peuple lokola batuti coalition tuti oyo baye kovandela biso na kati ya mboka na ndimi te mboka lokola Bangladesh ekoki kondima te bazwela bango indien batiela bango na mutu ya mboka tala epa na biso. On a pris un étranger lokola Hippolyte Kanambe tuti rwandais noko ya James Karebere comment il s'appelle James Karebere soki Karabere soki c'est pas moi masem bama tata bana batie ye na mutu ya mboka na biso et pourtant moto nyonso to ayebi ke moto oyo azali noko ya James Karebere azosola na bango na bakinyarwanga na bango kinyarwanda bama tata bana asola bango e moto nyonso to ayebi mais peuple aza kose revolté te mpona kobengana mopaya bakomi nde kovenere ye o muke raus muke rice c'est vraiment stupide. C'est vraiment stupide, maman tata. Je n'ai jamais vu un peuple vraiment médiocre lokola ndenge peuple na biso aza na kati ya mboka. Un peuple médiocre. Lobi bomoni bazo tambola bazo kokumisa rubeo mopaya. Et nyonso wana parce que bapesi bango mwa lopata bateki mboka. Bateki mboka. Ikolo ya lomea. C'est pitié qui a dit. Alors, bama batata bandeko bana lisanga timati tala maye oyo très riche na memeli bino na poko na lelo. Alors bo partager vidéo na bandeko na biso banso poite bazwa boyebi oyo. Poite to sala makasi ya kokangolama. Nakanisi maye oyo lobami awa ekobetisa motema ya moko na moko. Bokopesa mikongo na basen ya bapaya. Potango yo ozali kosambela bakoko ya bapaya. Oza kodevelope egrégore wana ya bapaya. Ozo kopesa egrégore wana nguya. Alors donc, yango baza koya kokonza biso. Bama tata bandeko bana esanga atimati. Soko moni un pasteur azo kote yon ba nzambe wana ya bapaya, bakoko wana bapaya, pesa ye mokongo. Na kati na mokanda ya bango ya bapaya babengi Biblia balobi ete soki omoni mopaya ye kote ya yo bonzambe oyo bakoko na batikali koyeba te.
moto wana koyoka ye te, kotia matoi te, soki kobeta ye mabanga bamba ye mabanga, soki mpe koboma ye boma ye. Ezali na mokanda na bango bamemela biso. Bamama batata bandeko, matondo mingi na bino banso bolandi biso. Alors tokotia na bino susu mbala nsima na kati na Congo. Awa ezali Congo bololo, Congo sukali te. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse Fumomanda Ansemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta. Oh, tata nzambe ya mpukutu lelo tala kwetu bana bafrika asi diluye malema yambudyanki tata ngatuvo yamutafulakana vo takutekani matata biza watululuka biza watulila ndefi biza watulukisa kani afrika inamupasikaka tata nzambe tusila lembo ukimbawu yevikimba Mukanda dia kongo kabola makondolo ne bongolo muzai mai kwa musundo ngamu bandu sanso mai dilanga tenye mujaki wenda mose baza kongo de tidila wenda mumabata de tidila pe wenda kukavinge kongo de tidila Tata Zambia Congo Dimbadilo Ghetto Masomo Makomale Mukila Tata Kana Vombe na Mambaki Kutupe Kana Vombe na Madombe Bonsukala Neti Kulo Bado Wale Kukila Mo Congo Deti Vindumu Kanga Vabombe Etima Wazala Kwa Mani Mungade Kalipasisa ndisi nyongele kiteso Tata bandila pasisa kongo kwango Wenda mose baza kongo netidila Wenda mumabaka netidila Wenda kukabini kongo netidila Tata zambia kongo nimbakiluketo Masumu matomale mukila tata Kana kumbe na mawaki kutupe Kana kumbe na matombe bonsukala Nati kulomba duwale mukila mo Uwa menga weti kubanga kukongo Uwa mantanga mubumba wena pe Nyamyo neti dilanga wakongo Tata bana kongo kunusu ya runga Wenda mose baza kongo neti dila Wenda mumabata neti dila pe Wenda kukabini kongo neti dila Tata zambia kongo nimbakiluketo Masomo matomale mukila tata Kana kumbe na mawaki kutupe Kana kumbe na matombe bonsukala Neti kulomba duwale mukila mo Tata futu monako kuchabafa Yenze gansinga mambe kinkole Fandisa kongo bakyandu kya kitino Bokitima meto mina bumakana Wenda mose baza kongo netidila Wenda mumabata netidila Wenda kukabini kongo netidila Tata zambia kongo nimbakiluketo Masomo matomale mukila tata Kana kumbe na mawaki kutupe Kana kumbe na matombe bonsukala Neti kulomba duwale mukila mo Kapena tediko basuna mbangeni tedile ndikukuka Ndungu lukakatulombele kone tata nzambe katiki watufanga batutu wa Afrika Yenge mpo watufana ntutu emi Ndungu kabana b'Afrika